Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Message nanga oyo, ezo kende mingi mingi pona ba combattant. Précisément groupe na ba génération ba Bokechu premier commando eso na bato baza ko supporter bango. Boza ko pekisa musique, soit disa ki za ko bebisa bato. Ba musicien baza ko corrompi, ba lia mbongo ya gouvernement. Corruption za ka makambo gouvernement te. L'épisode to yebi bino ba obatu oba bebi si komba eza bino ba Bokechu na ba komanda iso bolia mbongo ya Laura Sokoko bondima yango ki apesa bino mbongo me bino boye na makambo ya corruption na komba me bozolinga te batu misusu ba evoluer ba evren ba vina bango lelo bokomi ba chroniqueur bokomi ko sala ba ana ba chronique ya musique ya politique. Mais pourquoi bozolinga te batu basa la vie na bango vie baba vivre vie na bango concert oyo faire ko beta na Paris na ngina no sebino ke na kozala le 25 novembre wana sika Bokechu na komanda iso na za vraiment na posa to kuta na wana parce que bino bokoma ba donner ya leçon bokoma ko dicter communauté mobimba o evani na poto ezana batu oyo bomema na poto te mutu na mutu ya akoma na poto na marque na ye mutu na mutu azana droit ya ko exercer ba droit na ye civique soki yo bino boza komona ke musique eza bien te botika la nandaku botika la bato ba kende koyoka musique ya fali musique ya feri ya bawera ba kende kotala c'est la démocratie bokomi kofinga Bokechu yo soit disant combattant oza kopesa batu etiki ya koloba mboka eza na problème mais tu es la première personne à kofinga chaque jour sur oleki na réseaux sociaux ozo finga batu ntina ba parti ya nzoto modèle nini oyo yoza kotikela batu génération oyo eza kolanda bino message nini boza kotikela bango botala nanu ba exemple batu lokola ba banani ba Odombo ba professeur Yombi batu ebele baza ko ivre pona komba na sens ya kotike la génération ma eloko moko boye na mutu mais bino bozo sala makambo moko ezangi mituna makolo so bomoni musicien abino bokomi wana musicien sali boye musicien sali boye so ki politicien asali boye bino pe bokoma sima ba politicien misusu soit disant musique ko beta te ba politicien ba koyana poto te tozo mona ba politicien chaque jour na poto na baza ko tambola bozo sala bango elo kote bino sika ba seule personne boza ko mona ba personne vulnérable nde ba musicien pona bino musique kaka ndeza ko bebisa poto to fanda nanu to solola musique kaka ndeza ko bebisa poto na poto wana penda ko moni musique mfeza ko bebisa bato Bokechu d'abord, tu es le plus déjà aux accoubés mentalement. Parce que mutu normal, musique exacte, mais la façon que tu te comportes, tu te présentes devant, tu copies ce message. Il y a un problème mental, santé psychologique, et ils ont bien été. Vous êtes dans les oiseaux du même plumage. Mbok a sauté ça quand on l'a bien été. Bokechu ayambo yo depuis plus de 30 ans au fani na poto. Qu'est-ce que tu as contribué pour le développement ya Congo? Qu'est-ce que Bokechu ayambo a contribué na prona nini na développement ya Congo? Atana ndenge ya kindenge ya ki individuel kaka yo zo sala nini na Congo? Polo bake bazako par exemple soko lobi bazako bloquer biso poto ko tsabiloko. Yo meme nini na Congo oyo batu bazako bloquer na port. Pour au même moment développement ta yamuke et l'autre côté chaque jour boko to mboke za ko kende mboke za ko kende yo attaque individuel parce que mboka bable c'est le peuple mboka c'est vous qui allez de faire quelque chose pour le Congo yo zo sala nini mboke za ko kende yo zo sala nini à part ko finga parce qu'il y a des Congolais chaque jour baza ko kende oyo kutu ba combattant ya makasi baza ko kin ba rex kaza di baza na Congo pourquoi yo zo kenete un vrai combattant ne mutu aza prêt pona kokufa pona Congo un combattant ya solo
mais yoza ko lela koto zo lela musika metoza mono chaque jour na ba corruption pa ba so ki lora soko ko ba corrompre yo na ndenge nyoso mais lelo onaso ni wana nyoso komi kolobisa yo yozo kanisa ki ba tubaza ko peso lisusu confiance lelo musicien beta o ko pesa te farira werera ferera umakambwana ekoma na ngone tijwe ba tubako mi ko zo lokola bebe lokola jemo ko boy na age na yozo kene na ba 60 mais tu te comportes comme un gamin. Message ni nous a kotike la bato. Message a malonga izate. Mais soki omoni musicien sali makambu na ye, ozako ya ko s'acharner contre ye. Ozako s'acharner contre président. Mutu nyoso na Congo yo koma opoza na ye. Ozana iloko nini ya malonga ozako sala po Congo ebonga. Carnet de charge na yo. Ozana pro planning projet société ni nous a nango attaquer opposant. Non façon koloba intégration bokecho ya bonaza sir je peux me tromper mais naza sir côté intégration oza ko s'intégrer pendant bien te ba opposant ya solo eza ba toza ko s'intégrer baza ko comprendre système o ba sika baza et puis ba mema système ya sika na mboka esika baza ko linga e changer ba ke ko changer bijaper bemba aya mabe Tshisekedi mabe Kabila mabe Fayulu mabe yo ozona posa ya nani kaka yo mutu lingi de selo bino il faut batu bayo kala kaka bino mi balé mutu mususu te je suis fier ya koyoka ba poe de vie na bino ça me fait du bien pied poe de vie na bino est normal mais ebongo ba poe de vie batu misusu pourquoi e gêné bino bino bolingi batu bayo kala poe de vie na bino ebongo soki batu bolingi ba pesa ba poe de vie na bango ya bango za mabe soki mutu ake contre makambu na bino akomi kolabo a comme mutu ya gouvernement boko sala ye mabe kaka bino o mutu nyoso ayembela kabila akobeta te ok merci fali abete la nani boke kobeta kobebisa concerne ya bercy fer abete la nani boza ko bloquer bango ba beta ngaki abeta na casino de paris ba fabrigas wana boza ko bloquer batu wana nyoso ba ericho atanabe basali eloko te na ndenge ya gouvernement ya kala mais boza ko bloquer bango cela veut dire que eza musique ite eza boza ba opportuniste boza ko créer ba mbrema moko bo epobo bimisa mitu na bino et eloko pe ya malonga ponanga bosala yango pe bo resisa na bino ko bimisa bilongi bo bimisa mitu mais si ka message nini boza ko mema pobo bimisa mitu il faut dans un objectif objectif na bino ezala kinini boze koloba batu baza kobeba na France na Europe wana mais jusqu'au jour toza komona bana ba devergonde bazaka ka ebele tala basi o basala ka ba emission na France wana na Belgique ba mama wana musique ezali susu te mais musique kaka non donc à part musique esila nango mais ba devergonde sikezala ki bana miken kala mais le comité na ba mama ba komi ba devergonde ba papa ebele basala ka te bakoma ba clochard wana sikezaka po na musique yo bokechwa ya mufasoza ko se comporter kofingaka wana zaka ka fia musique botika ba aventure musique ekobeta bolinga te musique ekobeta toza na posa to mona pe force ya ba congolais na niveau ya poto mikoloyo fera kobeta fali akobeta Eritier pe ko ya ko beta, wera pe fo beta, mutu na muta ko beta, mutu azana posa ko beta, ko beta miziki. Bino bo, batana bino ona ya ko intimide batu esie sili. Ta ya ko intimide batu esie sili nango. Bo ko intimide batu ti wapi. Bo pesa pe batu, droit, liberté d'expression na bango. Soki musicien za ko s'exprimer à travers la miziki, bo ti kaye. Musicien za mwana azamu lasu. Soki obengi siye place nyoso po na miziki, pona métier akobete si fio pesa embongo na ye akoya ko sala métier na ye akoya ko exercer musala na ye bino soko kwazale ko pesa bino bambongo po bosala makabu na bino muto apekisa ki bino te bosala ki makabu na bino na poto ekomi komba ekomi divisé komba groupe basoko ya ba bokechu groupe ba odombo omoni sika tellement ke bosala ki na objectif te bosala ki na vision te mutu lokola Odombo atikala na ligne droite na makambu na ye mais peso ki aza koloba makambu ozo sentir que c'est une personne qui réfléchit c'est une personne réfléchie mais ndasoki na nyoyo
avio bokechua yambo makambu nyoso lobakezala kana mutu na makoloti oyebi ku konini ko oyebi kutu ko makambu nyoso lobaka ya Kongo olobaka ngombie me avec bizarité ozala ka bizarre na makambu za koloba oyebi introduction te oyebi pe ko sala finalisation te olobaka bilobela mutu nyoso oyebi ke Kongo za na pasi makambo ya koloba biso toza kutu na ba video oyo to lakisaka te me toza kana ba video ya ba ma il y a ba maltraitance pendant na Congo ozamu ozaka kayomo kote oyo ayebi makambu ya Congo batu ebele bebi ke Congo za na pasi ata soki lelo bakati musique na Congo Congo ko changer te il faut changement ya mentalité ya ba musicien te ya tous les peuples congolais inclus toi même Bokechu na commander so including vous. Vous êtes obligé à changer mentalité na bino. Vous n'êtes tala nan fuboyaka. Bozako finga, bozako finga. Et loke tele nayoka ka pena passe nayoka la kango personne atake congolais. Bokechua ko leka abandi ko sala émission na chaîne. Batu baza pembeni ne bazo seka. Bo pona bino bokoma ko sala biloko neti comique, ba comédie. Eza sou combatté. Bozako étouffer visibilité batu lokola ba odombo. Bozako étouffer visibilité lokola ba passage ba professeur Yombi. Bozako boma ba visibilité ya bato oyo bazana message ya solo ya kopesa communauté. Mais bino bokomisi combat on dirait place moko ya nini ya comédie na bino. Bokomisi place ya bokomisi nini combat comédie pendant que bato lokola ba odombo bo étouffer ba passer na bango. Bo étouffer ba point de vie na bango. Na ba bêtise na bino sika batu oyo bazana posa koyoka odombo bazana posa koyoka ba prof ba professeur Yombi wana bango tu ba komi distrait na ba biloko na bino apamba pamba wana bokola nanu bozonga ka pe batu bozongela pe kibaki bo moto po bo comprendre ke kongweza na posa ya ba comédité kongweza na posa ya batu ya ba penseur kongweza na posa ya batu oyo bazana esprit ya ko zuata ya koyoka ya ko réfléchir et puis ko agir bino boyebi koyoka te boyebi ko agir te boyebi kaka koloba oyo mobutu atikela biso yango ka to tikali nango toloba ka sa ko réfléchir toloba ka sa ko penser on parle seulement juste pour pona ko se pelisa bato je pense que a vidéo nanga zamu ezaka nango pena ba papata minute ya mike ya ebelete nanga kina pesa po devina nga pona ba concert ya musique yo ya ba musicien na ba faso oyo banani oyo banani bokechu ba komi ko zuwa batu se yemo bangomo ko ba komi ba analyst ba komi ba yo ka mutaza ko ba chouchou ya diaspora yemo ko deja azan a komi ko beta pe musique azuko na kota na ba dossier pe na mingi kena nga kina pesa mwa po devina nga suka na makambo ngo oyo. Donc bon partager vidéo sur vos citoyens nango bon kate la kutu babo kichwa ya mwana baye bake bazako distraire ba population ba peuple o bazako vraiment na posa koyoka ba message ya ba combattant ya solo ba koyoka ba tulokola ba odombo ba tulokola ba professeur Yombi na zoro la ba bazai belebele bazosala makambo ya bien mais soki bo batu ba komi komesana na ba bêtise ya ba tulokola ba commandant eso Gilmas.